Mbote mbote bandeko, bisika nyonso bozali bozolanda ngai na bilili oyo. Ndeko na bino oyo afungolaka bino miso, oyo boyebi ya liso, eza nango lisolo ya sika te. Oyo ayaka lokola linyoko afungoli na kati, boyebi oyo ezalaka na kati ya linyoko, misisa nyonso epanzani. Ndeko na bino oyo bolandaka toujours na mateya na place boye, na bisika boye, place ebebaki abongisaka. Simo Posho Lobito, nzeta moselu katakir engunduka camion ya monene, tembe esili, bajaloux bakufi, bafaux compte mpe bakufi, lala lulala lu suka epanza makita ye. Mama, bandeko, nayeli bino lisolo. Avant nabanda lisolo, nalobaki na bino mpe makambo kosabone. Ngai nazomona eloko ezobouge te. Ngai nazofungola bino miso te, na natiki makambo misusu mpo na kosala mpo na bino bana membre. Nazoyeba eloko siko ngai nasala te. Ebele bato bozolanda nga mpo bokokisa ata 100 000, ata 20 000, ezokoka te. Na kozala swa ya 10 000 ezalaka te. Soki ezalaki ekolo mosusu, mbelinga asi nakomi ba 100 000. Nayebi te Congolais soki ndenge nini yango basala biso na mabele ya nini yango, nayebaka na ngai te, parce que ata likambo malamu, Congolais mpa na ye alingaka kosunga ndeko ne te. Nayebi te so basala biso na mabele ekila. Ah, eloko kitoko bona susu. Est ce que bino bozala motu so akopesa bino, afungola bino miso ndenge nafungola awa? Bana membre, kotala na telemi, vraiment bosala yango, bolike mpe vraiment oyo. Oh, il faut mpe kolike mpo olobaki ateya nzeta moselu. Nga na laikaki boye, kosabone mpe ezalaka bien. Oh, bana membre, nayebi ke bokosala yango vraiment, mpo nayebi mpe na bino bozosala mpe bozomata. Ekosala nga bien, un plus moko na ekosala, ata bato mibale babakisi 3, ekosala nga bien. Mpo na wana nayoki, namoni lokola boyoki mpe namoni mpe bokosala yango. Merci bandeko. Naye mpo tosona bino lisolo ya lelo. Lisolo oyo ewuti kaka na baproblème na biso, bafamille nde tozalaka bakeba nioka awa, bafamille bamabala keba nioka ya baria na baria na balubaki na balubake. Ndeko na biso mobali azalaki na mwasi na ndako, nde katomisa bazalaki kaka na mwana moko. Ndeko na biso mobali bazalaki, bango bazalaki 5, baza 4 garçons, une fille. Ayaka baza mwana mwasi azaka moko, nde tolobaka fils, fille unique na kati ya famille. Nde ka ezalaka papa pa bakoma ovanda wana, papa pa mwana mwasi, semeki na bango azalaki malamu na bandeko na ya mibali wana. Basemeki libala mpe malamu, mwasi mpe makambo, mobali mpe malamu. Mwasi mosiko mpe asambelaka mingi. Aza te ke naloba te ke kosambela neti banani, bamama pasteur te. Azalaki nde kaka kosambela oyo ya mingi mingi, ya ebele, kosambela ebele, komona mpe makambo. Azalaki neti baprophétesse, mais ya mwa korater. Mama nzoka mama nani, semeki na bango wana abakolika semeki na ye te, leki ya mobali baswana te. Bana membre, eloko te. Omonaka yani suka bien. Ah, bana ye mosusu, bana bana wana bakoya na bango, mais o te, bato na moto bazalaka na ndako na bango. Oh, moboni soki okotuna, oh, bato na moto bazalaka na ndako oyo, bana bana nga bakobeya ngai noko, esali nini? Oleki na yo loko amankaka ngai, nasepelaka na ye te. Oh, sikoyo moko mosusu ye mpe ndeko na mobali abengaki. Ah, mais yo baka na problème nani? Abiya nga na comprena te eloko nga nasala semeki. Soki mpe tokenda koloka biso mibale, bakangaka biso. Sikoyo nga nabombanaki ye, bazwi ye, nayebaka eloko yango te. Mais ye semeki alobi asambelaka bongo, ndenge nini naklingaka kokangelanga kanda? Mamba, bokeba na basemeki misusu. Semeki kitsekwa baza ebele. Mais yo oza na ndako ya libala, okoyina semeki no eloko moko. Bana moko, soki omoni semeki moko alingaka opamba, yinako na ntina na bino, keba na se kuna. Sungulu azolia, azofulo point point point, akomema likolo nyonso ase talo, etikala okoma kotambola mabata ya tabango. Mama, bana wana mbala moko, semeki wana alingaka kaka ye talinga. Nzoka bandeko, semeki wana alingaka ye te. Bana membre, lala lula, semeki wana nzoka alingaka ye te. Nzoka abimaka na mobali aleki na ye. La lala lulala, depuis kipomba mboka ekufi. Mama, yo nde tembe na tembe, ndenge olobaki ka yango oyo nzembo yango, émission na ngai yango wana. Mama, oh, mwana mobali ye mpe bango, bango kuna mpe bayebi eloko te. Nzoka sikoyo ye mwana mwasi, mwasi wana abimaka lisusu na leki ya mobali na ye oyo azalaka na Londres. Nzoka esimbaka te. Ndenge esimba soki mpe erata, ngai na bino mpe toyebi te. Ngai naye kotekela bino kaka disque ndenge makambo ezoleka na mokili. Mama, bavanda na bango. Nzoka ye sikoyo na mobali aleki ya semeki wana, lovi kilau. Mama, bino moko oyebisi mama eloko akoyiba ndenge ezalaka elenge, bakanga yo nde te. Lala lulala, c'est l'ostrame. Hey, moko akoswa, mboka ekufi. Mama, mwana mobali wana te, mwana mobali wana love na semeki na ye wana, semeki na semeki. Mama, bosakanaka te. Ako nani loso, loso bapupola te, batie kaka na nzumbu ndenge evimbaka, nde bango banda kovimba na bolingo. Bolingo ya buzoba ya solani. Bango nyonso balubaki batakala. Lubaki na lubakini. Batakala miyibi lukoso. Lukoso ya nzoto, eh, kote lukoso ya nzoto, kote lukoso ya nzoto. Basali trio na bango. Mama, siko leki na pa mobali azali awa. Akomprenaka nde mpe kaka te parce que c'est bien kasololaka na bana mibali mais kaka ndeko na bango mwasi akuta abimi kosaki epa leleki wana oyo leki ya leki na mosusu ya mobali yani ya mobali ya nga nakomprenaka nani mobali ya yaya te nga nasala mwasi wana nini kokende kofinga mpenza koloba oyo ayebisaka bato misusu bato bayebi ngai bayebi oyo nalingaka seme bowelelani eloko eyebanaka nzoka bazalaka mbanda sans koyeba lala lulala famille lumbu mokakoswa bowumela mama bino nde nzambe apambola bino famille lumbu lumbulumbu bopambwama vraiment na makambo nyonso bokende liboso moto azonga nsima te bino nyonso liboso ria ya bokende bongo mama makambo ebanda okende makambo ebanda okende makambo ebanda okende oh mwana mobali wana leki ne mokolo mosusu ya mobali boye ake kosala na, na province nde ezalaka kaka akei eh, na province ake kosala na province omoni kaka bango baza bato basala na babatima sikoyo bango babongisaka ndenge babenga yango ndenge bato ya baélectricité oyo batielaka biso bacourant mama azotiela osi courant azokata singa azobomba na poso oyo kaka makima ezali nzoka bombi na kati ya luvavavava okokontrole ndenge nini bato ya batima oyo bafutaka bango na, na train eh? Eh, bazwaka ndambu ndambu wana bafuta yango mpe na babare bandeko na biso wana oyo bamataka likolo soki alinga kita komona bango on ne sait jamais si je vais descendre bango wana bandeko na biso bana membre ndeko na biso nakosala na province nzoka ntango akosala na province wana semeki na bango mobali ya na ye na leki ya mobali ya leki na ye bake nzoka nde ye soki azobisa mobali leki akei omoni ke ezalaka baseminaire ayeba na membre oyebi baseminaire nde nde tosalaka kati o seminaire bo tokokende biso neti na bakatolike baloba tokende na balourde eh, nde bango mpe bandoko oyo toke seminaire boye mama nzoka bango bake seminaire na mobali asemeki ya semeki na ye mama okoboya ndenge nini okoyeba mpe ndenge nini mobali mpe lokwa mwasi asambelaka mingi bongo alobi kaka eza nango bandeko estce yo kozala sur ke moto ayebisi yo bovandi bambula ebele estce oza sur ke mobali na ngai so mwasi na ngai so aloba lokaba lokuta parce que soki oza na confiance ya likambo wana okozala ngo ntina suka bandeko mbala moko basimi nzela bakei ye mpe mobali kuna alobi akokende mission bamiso koluka babiloko na province kuna kosomba babiloko nde tosombaka kaka ba alingi asala conteneur eh, mpo atinda na kinshasa ye mpe akei kuna liake neti lelo ye après deux jours bakei mama bakei kuna lovi kilawu lolo lulolo mboka eyindi Guy Bumbate ingénieur ya solo na Belgique oyo aboyi etali ye mama makambo ebandi wana oh oyo tozomona nini oyo tozoyoka nini garçon wana nzoka esika azosala na immeuble wana nzoka esika azosala na immeuble wana semeki na bango aza na kati ya ndako wana lala lulala mboka eyindi mama omoni koyiba place fia garçon wana azosala nde ezalaka basinga nde bazolekisa bazomodifie ndako nzoka mobali ya petite sœur nde na mwasi nani na mobali ya grand frère na ye baza kuna tala ye mpe sa omoni ka ndenge ezalaka mosala bazole ah, abi sikoyo ntango bazomata na na, na, na escalier mpo akita na deuxième bo akita sikoyo akiti premier mpo akiti na deuxième mpo abanda kokita na premier akende na rez de chaussée oh akutana kaka baomona grand eh, nani mobali ya na ye na eh, mobali ya petite sœur ne na mobali ya grande sœur ya grand frère na ye bakutani kaka na kati ya nini ya, ya rez de chaussée bo nga azo no na premier niveau azofungola mpo bakita na rez de chaussée nga elala babatika na mela nana lala lulala bulu yeke Didier Lacoste mongongo ya bana mboka mboka ebebi namelela bino nanu makambo ya somo bandeko bolimbisa motema ekiti mama leka mobali akangi bango oh semeki suko bowuti wapi bandeko bakanga yo bongo soki ezalaki semeki biso basemeka basemeka basi bolingo ya mobali siko moto akangi yo mpo lingo eh, basi basemeka basi basika semeka mobali akangi ye yo oyebisaki biso oyeke seminaire yo oyebisaki kuna kokosomba biloko neti ya banini ya babilokos bilokos nzoko nde oyaki nde na oye kozwa bilokos epai ya semeki bandeko tala. Basakele baza basa baria baso batekelaka papa Kasavubu nini mbila esobe ntango banda koyoka mposa mbila esobe monoko banda kosale bololo bango wana basakala basutukela basi moko ya vuluvova hmm? Basi babenga ko biloko ta semba mama hmm? Gdg baza nango te, bazaka na bulu yeke mama. Bandeko, garçon na kati mosala abi nazomona ndenge na koloba te oyo nazomona abi naye kocomprendre sikoyo ke semeki na biso alingaka grande, alingaka petite sœur na ngai te, seke ezalaka likambo ya boye. Ndeko na biso mpe mobali mpo ayebisa bango amela ngenge semeki. Ntango azongi, semeki na bango abengi, alobi: "Yebisanga eloko nyonso ngai okosala, na kosalela yo." Ngai mpo nosengaki Dubai te. Ola lala lulala, babomi ndoki, batiki nganga. Mama Patricia Longomba, nabomi mboka. Ngai bifa nosenge Dubai, Dubai bai ye polia Dubai. Yokabi e ya poso yo ngabi, kasi ezalaki nango asengi yo nyonso te. Abi ya poso, navandi boye, nazolota oto nazolota grand frère abenganga oyo ya Londres. Abi na ngai kozalaka na confiance nango sa ya grand frère te. Abingi na comprenaka te grand frère nanga. Baso bauti oyo ya Londres, awuti Londres, moko awuti ta Hollande. Soki baye balalaka kaka pa na nga, omona tono te oyo tokolia pa. Abi te, tokolia na biso. Abi yaya moye mpe nayeba kopa yango ezalaka te, bamela ngenge parce que bango bamikolo balobelaka kaka na masese. Nzoka nga nandimaki te. Abi ya na bomba secret grande sœur na bango, nakamata 5000 euro, simbise ngabi bongo asimbisako Dubai te. Yo mpo mekani ya poso, yo ngabi, yo mpo mekani Dubai. Abi te, lala lulala, babomi ndoki, batiki nganga. Pierrette Moke, yo nde mwana Kinya solo. Makambo ebandi wana. Oh, makambo nini tozomona? Abomine mpe moto to te semi kobanga no te na koloba te. Abi sikoyo nakomaki soki okende mpa beau-frère, grande sœur te, nakomaki eloko moko. Soki navandi, bandeko, nazo rêve, nazotala boye, nsoka makambo oyo abi ya nakomaki na conscience. Ngai okozala kimia te. Abi ya poso, conscience na ngai ebanda kosala te, nazalaki na kimia. Abi nakomaki kolela ye mosu. Ngabi eh, mais eloko ya mokolo ekoséclate, ngai na kosuka wapi? Abi nabenga grande sœur, beau-frère, mobala grande, mobala sœur. Ngabi netika, soki otiki te okoboma mboka. Alobi ndenge nini, ndenge nini eloko ya bongo yo okoki kosala bo omoni te mboka ekekufa? Abi mobala beau-frère na biso akabelanga voiture na pete. Ngai oh, abi voiture omoni yo, beau-frère nanga moto apesanga na pete bo. Alobi bomba, na kozongela lisusu te. Nzoka sikoyo ye ntango makambo wana esali, soki badiminaki bolingo, ngai na yo mpe toyebi grand frère mpe na ndako. Nakoma so natali grand frère ndenge alingelaka mwasi ne. Abiya poso, nakobandela koyebisa ndenge nini. Abiya poso, soki omoni bango nde bazalaka na bolingo, okokoka koloba te. Abi vraiment ntima na nzusi bakosa te, okomona bazosala na baje. Omona abi nazomona ngabi nakobanda koloba libala oyo namonaki boye, nazongisa. Abi ya poso, nazomona ndenge nakobanda te ya simo, nazomona ngabi ya solo. Abi ya simo, batalaka likambo mosusu oyo oyo koki koloba. Est-ce ya grand grand frère na biso kokufa te? Abi nakomi kaka kolela nga momo. Soki nake kuna na ndako, nakomi kokende, omonaka o ndeni omonanaka sutu oyo te vie mosala. Bi nakomi kokima vie parce que nayaki nakokaki te. Moko mosuka bafandi na ndako boye na mobali ne kuna, ye grand frère na bango na abi yo te, il faut nakende na Suisse lokola nakende na nini, tozala bamayanga na bango. Ndeka ezalaki ndenge baoloba baséminaire. Nzoka mama Suisse nde makambo basa Suisse wana mpe makambo ya na mboka na Suisse, na Lausanne, mwa mboka na mokeme eza na cobololo cubulu caca, makambo kende kokwea na Lausanne. Ye mpe mbala moko Lausanne. Nzoka mpe mobali ne na ndako, mobali nde sikoyo na ndako abanda kokende mpe akokende Lausanne wana, place epai ya camarade na ye ya bakolanga nde. Sikoyo bazwi mwa bate, bakomaki na connaissance na ye. Ayebisi ye ke alobi: "Ah bongo, oleka ta na ndako oya kotala biso, omona mpe madame bana mbamba." Lala lulala bulu yeke apasha kumbaro na Belgique. Yo nde eh, makambo nini ngai nazomona? Basimi nzela, bakei. Ye mwasi moto ya liboso akendaki. Nzoka esika azokende kuna pa ya kamaradi na ye, lala lulala bulu yeke soleil wanga, mboka ekufi. Makambo ozoloba ya solo to ya lokuta? Bake kuna, camarade mpe abi: "Ah, eh, nga nakoya samedi." Bo madame bakeni baséminaire na bango kote ya na Suisse kuna kote moko, me tokozonga na ye nzela moko. Mama, babomi ndoki, batiki nganga, tolie loso na ndonge. Okokoka lala lulala depuis de mongongo tembe na tembe yango ndongo oyembaki. Mboka ekufi. Oh. Mwana mwasi wana mpe ake kokende Suisse, ake Suisse, nzoka ake Suisse wana, ake epai ya garçon wana, camarade ya mwasi. Mobali ne bayebani te. Mobali ne mpe siko, garçon wana mpe sikoyo akóma nano epai ya moninga ne te. Sikoyo lokola bakabo bazalaki na barelation, me bakaboni, baye koyebana kaka nde tomonana na bafacebook. Ah, baye kosala contact wana, baye koyebana. Oyo banda koyanga na koya Suisse, yo mpe koya kotala nga na Paris. Oye sikoyo ntango ye Suisse wana abi: "Ah, naa na Suisse, me nakofanda pa ya cousine moko boye na Suisse, après nakoya." Abi: "Abongo ya kotala mpe madame." Lala lulala bulu yeke. Mama, babomi ndoki, batiki nganga, mboka ekufi. Fally Ipupa, yo nde mama, makambo ekoti nye. Mwasi mpe wana akomi, mobali ayambi, bakomi koliana, bakomi bayobika nyama. Mama Dubai mpe atiango na valeur. Lala lulala nyonso makambo. Mama, balukoso bata riani, mobali mpe ria, mobali ria moko riani, mwasi lubakini, mobali mwasi lubakini, mobali lubaki, bango nyonso batakala bakamarade basa rva ekiri yango. Bango wana bata tya mouvement, batya moskete, baeki mwana mwasi yango, me asambelaka, ayebi Bible ti d'Apocalypse si na Genèse nyonso akanga na motu. Mama, bata bongo soki apesi verset, ondima, olobi mama aya kopewa ya makasi mpo tikala kopotana nango. Lala lulala bulu yeke. Papa na biso mpe na balambi biloko, ndeko mpe ayaka te, aye te. Nazoya, okomi kote, baye kotika mpe na voiture. Abia oya kozwa ngai na 20 na ba 19 heures. Bakoti na ndako te, mama, ndeka bakotaka vandi. Apres mwasi soka banda kosala te, se maquille na chambre. Lala lulala bulu yeke. Bandeko, pan mobali mpe aye wana te, bandi oyebisa, bakoma osolo o madame aza kuna nde bayambani, bakombeta masolo bango akala kotonga na ya koya nde banda kosala bafibo ya ndenge ezakaka bazalaki mwana nini na bango moko, banostalgie. Pampapa bia madame aya te, ezomona madame kala te, koya mpe mariage na biso. Bandeko, ye bavandi kaka bo kokolo ndenge ezalaka, tofanda bakiti, osila tofanda biso ya madame ozoya mona ye. Bana membre abima kaka boye, atala boye mwasi na ye. Lala lulala bulu yeke. Mboka ekufi. Nani akotuna moto? Yeah. Mobali atala bo mwasi mbala moko bo mutu na o te, mwasi na ngai oyo madame. Mobali abia oke. Bandeko, oyo kaka mwasi ko tala talo dame mpo na koyika molai ndenge bando koningana nie oyo nazoya. Akoti na chambre. Bandeko, lisolo na ngai esuki wana. Butu malamu, nakosukisa bino ntango ekozonga. Merci. Lisolo na ngai esuki wana, lisolo na ngai esuki wana. Nakobetela bino oyo etikali. Lala lulala bulu yeke. Baria na bariani, mbote mingi. Famille Lumbu, mbote mingi. Mokakoswa, ok.